chaîne de la diaspora congolaise. Voilà, tozali na mwalamboka Mike Mukebayi awa na France na Paris. Tozali na Kinshasa te Mike Mukebayi, bonjour. Bonjour Ndeko. Mike Mukebayi te moni awa isusu na rencontre conspiratoire contre régime ya République démocratique du Congo. Kambuni ni bozo comploté contre régime ya Congo ezali démocratique. Ndeko biso saka comploté, complot moko ya te. Makambo toko sola wa to sola ngona mboka. Toye awa po bandeko mosusu kuna kabila batone balinga batona bayate solo yo kabila lobite to sangana na kisasa katumbia ya sindika ya Paul Sapoya to sangana na kisasa toye ko sangana awa po na motema mabena bango balinga ba mundeko musuba tia makona kisasa te siko to na posa ko sona bango to sukuta na bango wapi toye libanda so ba esai bango motema pasi yango to bisi bango Botika, bofungula mboka, Moïse Katumbi azonga kisasa, syndicat de kwazonga kisasa, Paul Sapoya azonga kisasa, bande kwe bele ba n'exila bateka makwa kisasa te, botika bango bazonga, toko sangana na mboka, toye awa libanda pwe kosenga te, bande ko mususu bayaka libanda te tokuta na bango, complot moko ya te, makambo toko sala, yango to sala na kisasa. Mais eloko asikeza te, awa tomoni politicien mon côté. Vous savez, le coup d'État contre opposition, les politiciens opposition bazate, les politiciens majorité peut bazate, tout le monde la société civile, et le conini et l'équi, na quatre mikolo au Boussali Awa. Quand on a un politicien majorité, tu es toi qui as un peu de temps. Ou quand on a un peu de temps, tu es toi qui as un peu de temps, tu es toi qui as un peu de bangote. Quand on a un peu de temps, il y a opposition. Awa to sangana ribe ba to société civile kasi makambo to sali enze abe moko na ba opposition tango to kozonga mboka to ko kenda kokuta na bango to talisa bango to saki boye boye to na posa to za lingomba to za bomoko liboke poto ke liboso o to sali awa to sali yango te na kokabwana na ba opposition to sali yango be na nzela moko na bango ndenge to kolongwa to sito yokani to temwa liboke ya baninga o babenga kana lokota e français ba délégué o ba koswana ba opposition bon moko ezaka ti na biso ko imaima ezala te biso moko to kotambo to kende pa na bango ngana kozana kati ya lingomba wana ba ba kokende kuta na ba opposition ba majorité baba to kabila baba to kanyaka ba bomimboka biso to na posa nde bango nde to tia bango libanda na ponome sama to kofana na bango poto swa bango ikamboni. Ah, tu kende ko swana bango makambo ya sien ko basale yango te to komi na suka to na tina va na bango te to posa ko va moke na bango te Mike Mukebayi to mona ki manzaka na to signature na yo na lokasa oyo ebimaka na île de Gorée kuna na Sénégal awa lisusu to moni yo boke sani nini ezali na oyo bosala ki na île de Gorée oyo botsaki Front Citoyen pour na 2016 élection paix et salamakité. Awa les choses bozo prenez ndenge moko to moni sous linzaka na ona kati. Boke sani nini ko sala entre makamu mbali. Te boke enseigner te ali kambo boko kendaka. Au moins bali bozo tant to kenana go et loko to saka mabe bakamataka basangisi bayi politique na bayi société civile. Tango to zongi bayi politique bakamataka batikela ki loko wana mingi na bayi société civile. Yangwa sikato yepo bayi société civile bango bakumba yango. Combo ya Front Citoyen zate kasezaka etumbo to bandai na gore kasi sikeya bayi société civile bango ba kokumba eloko na bango si mande ba nkendo kutana bayi politique po ba sola bayeba biso to kosala o babenga kota français ba action pa ibo bango ba kosala ba action tena ngonga moko to kosangisa po to sate bayi mboka moko to kobeta mbela toko bwaka lolaka bato baye bele na balabala etumba ya kabokei bokwe moke au télémi, au poupoli, te ego peso maele. Sika na banza te to komine, sika penza te maele koli, to yebite, o ya suka, ya biso na kabila. Po omoni, mobu eleki na 2016, ya abikaka po yanini. Abikaka po, mindele, te na papa na kati, ba yebisaka biso, kabila laki biso te, azana bolingo ya kosoa na ba opposition, po te ba yokana. Yelo kwe teka biso na pasi yango, abatoa yeba yango te. Tozoaka monto mingi pression te pa ya pape te pa ya pape tata episcopo moni batie biso moto
balobite boso ya bena kabila kabila ndimi te bokende na nzela boyokani kasi tango tokaye na nzela boyokani ya salele ngote elagisi mokili mbate kabila na posa ya maponomite ape na posa ya soa na ba yo position te yango na monite mbaloyo nzani ni ya ko bikila yango na lobite tako ke male maembe gore nyonso koya Genval ya mayele to kolisa et ma bête était au coup d'un ato bagis à maille poto qui est dit bosso mais bisso baï ba pandisango le cola yopé ngaï na yaki awa na pensa qui n'a encore coutabino bovandeli ba action bozo luka bipa ni n'y a go somba bibundeli bachar ba mando kio ya makasi makasi mais n'a go coutala messa minoka ba papier na biki bokanisi na papier na biki walande kabila ko kima papier na biki ndeko kabila bimisaka mobeko moko ya makasi ba bengango lo électoral na 2015 pour mobeko wana eleka bazongi sa maponomisima basa recensement mobeko wana soko eleka kambe lelo to lobaka isu tembe kabila tika na bokonja seko na seko kasi mobeko wana ko ya kapona nini ba imboka ba bimaka na barabara le 19 janvier 2015 tozongi sa kabila na sima nini bekaka na etumbo ya barabara et tumba baba les seboti mbuma tang bato baka et tumba na bino baba mikonyo peto lembi lokuta bokota mala moté le 19 janvier 2015 tozongi saka kabila sima bande ko boyo kaninga yi boko bosa na yango to kitana baba kabila oka moto le moto le kan baba la kabila lela loba eh botika boyi sabango bazonga ndako ba ko bondela bato ay bozonga ndako okingai to ko suki sena baba la et tumba na biso ya et tumba mandoki te biso toi tu vois benga ka non violent baba na kanda babi te o tumba non violence et ko simbate etali bango so ba ko samandoki total bango nde ba ko sa o ya biso to ko kenango benenge to sukuse kabila en 2015 to beta ka lisacité yende na masasi na yo kaka moto ele ki masasi moto ya peuple moto ya nzela yango to ko pese yango na décembre to ko lambele yango tango to ko fongola yango na décembre yo ko yoka Toki to tangi ba parsi par la banda ba yeba ki te bo zali awa na kati ya mboka et coïncide na signature ya Chadari na kati ya bakoro isalama ki entre UDPS na famille biologique ya papa Etienne Tshisekedi le patriarche boye pe longo balobi ke non boye po na ko kamata nzoto ya nkondo bozonga na yango Kinshasa mais to moni kwa boyera kina bino makambo yango te ndeko likambo ya nzoto ya mbuta muntu na ka pasi ya kolobela yango na kabola kango maboko mibale liboko ya liboso ya liboko ya libota omoni mama sanyo kwa mi banda mbuta muntu akufi mama avanda na se ala na se so mao lela te bazongi se bembe ya mbuta muntu na mboka e hapo mama koma na mwa kimia wenza likanisi ya mama na libota soko senga likanisi o yangai na kana pose bembe ya nezonga te okingai Nana posa te nana posa to si se tumba tozwa bokonje bongo to mema yango na ndenge na biso okingai bokonja kabila ya bokonji oyoyo e komine sikate e bominyoso ba komisi ka koboma kongole na bomoto balingi toza la peuple te tala tango mamadunda la kufaka ba ibgoma ba leli ba sengi te rompo moko ya kana kuna na goma komo nango signer se goma kombo mamadunda la bokonjo oyo Et boya, kasi tango taboule ya kufi, ba pesi kombone na balabala, tango emene ya kufi, ba pesi kombone na balabala, bo konjo e lingite toza na batu wa minene, o wa benga kaba eo. Yango na ebi siyo bako pesa ka mbuta mutu jiseke di kokunda ya loku mute. Bako linga yango te po ako zala eo, bako linga yango te ateo yoki ba tiye linzaka, bako luka makambo, tango ebembe koko makuna, bako luka kosa yango na nenge te bakitisa yango. Bakitisa ebembe mamadunda la te, yo moni mot konzi ya mampinga kufi na tango etumba. Baka mate ebembe na yena gombo, bako tisa yango na pepo na butu, ebembe wako tisa yango na pepo na moi, ya moto akufi na etumba, pe ba konzi ya mampinga ba ye, baka tede lo sako, babete wabeta ka pala lan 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 lan. Bakitisa ebembe wana na kisasa na butu, e komi na tango yako le les bembe bakamati bembe wana basangisi ngona bibemba bato bakufaka makama mukungu bila na lokota ifansi abenga ngo banalisation bati bembe wana ele kaloko bembe ya pamba bembe ya moto nyoso bakopesaka bembe ya mbuta mutu lokumote soko pona o yangai makanti yangai bembe wana evanda eze la toshi sa makambo to nango na bango ebongo sima to kumba yango to pesa ngo lokumu Oye sengelami na etumba tata wana salaka. O nyonso bako saka anon kumone alo kuta. Loka bako na mahele te baka matabati ya Felix menisa ya yambo. Yango ba iwasa te tuiton di matebe mbezo galo kuta. Kabila kana nikambo ya solo te walo baka. Nyonso bako saka ezate po a beta biso mokato. Mbalo wako zabiso te. Ba oba oke na bozoba bako sama kamona kabila.
bongo kabila beta biso mokato baye bate tokotia bongonga momona kabila to andi tuni andi pote na tili solo isu na kabila yate to na pose banda kala wa bateki linzaka otepo ani po bemba muta mute zonga poto komi na sanza ya soko ya mwambe bako lobate na sanza ya libwa baka mabete bati ya Felix bali banda lokuta na bangonde basaka moto akota nzela na ate basa bilo kama oya kondima yango atambo na bango biso to na baimboka pote na suka awa na sanza ya zomi na mibale to sala oba bengate transition kabila libanda yango to eli awa yango to eko sola awa to kozonga mboka poto konda koto banda ko lamba yango to sukisa yango na sanza ya zomi na mibale na ebite bino kozala ki na seminaire oyo boyeli awa ya misala makasi bosali bozala ki ampe mise en quarantaine bozala ki mwa musika me na ko informer ke Felix asi a démentir na ye eloko wana lobi azali na kati ya makambo wana te Italie te ye azali oyo akoki ko pesa kabila pemba lisusu ya sikate pema oya meli amela yango kino na suka don ami longo na kati ya masolo wana wala makambo uche pa ya kudura nde muta publie lokwa to ebite azala rappel susu porte parole ya president c'était mais comme ko jouer azo continuer ko jouer nostalgie na eka te bato bako komaka bongo bako banza ke ko beti saka Felix libaku bako kosa tango bako bate te Felix ako koma ministre mbute bako kosa ka tango bako loba yango yango nde ko pesa Felix kanda po abu ya likambo yango ngana ko pesa Felix longonya ye moko asa epse ki biso te toko kena nzela ya transition kabila libanda ye moto lobaki yango ngai tango nako pesa ya na makambo kudu ya komite ngana landa bato wana te bato anyamu nyamu tango bate maka bakendaka na kanchachi batuna kabiso te bakei batutani kuna na moto na nzete bazongi kolanda kabango te wana nzela oya biso tosito tiango ya alima toko kenda nango suka na yango sanza ya zomi ya mibale bako mao bako koma Félix ça talisi biso nzela mais moto ali bosso baki nzela na te token da transition kabe ya libanda ya Félix te e bongo ya talisi biso nzela ke ndokota nzela mosusu yo moni Félix mwana etumba na ko bunda ya ebiango te kabila ya kokosa ya kotema kama bosoto kafumba ya IDPS wana Félix akumbi akokoma ka ministre ya mbona mboko te ya na posa te kabila comme c'est ministre ya mbote batu bana posa kabila comme c'est ministre ya mbo ya lokwa moto lokwa chibala po azabe gboye ana moto na sima na ete moto okwa nani sami badi banga ana moto na sima na ete ndenga koma ki ministre ya mbwa eli baku monene Felix arana ni kamba ko sutukela yango te ata zeli le lote ata lobby akokoma ka mokonzi monene na mboko oyo akowela nini lokuta ban komani ba lobani to sito lobby to kolamba nzungu sanza ya zomi na mibale le 31 décembre oyoyo kabila akende ko lele pa ya papa na lo makuna abite boke langa ma bondu yebisa ba yo position to sola bato batie motema babite akitisipe motema pa na eto so nzoka yako kokosa biso akosa biso mbami balete bande ko nanga bali misangai nandi matata akosa kabiso o lo kwa papa yebisa kabiso pe komunote a biso ayebisi biso yango to ndimaka mbami balete kabile ko kimoko mbaloto ozonga simate Gobi tomodi ndeko na yo moko oya nojek afukameli kabila na conférence ya kafumba sali papa chef de l'état convoqué troisième dialogue bovanda na bandeko poto kende na kimia olaina likamba koloba te kolanda nga na tango kolanda mwana wana te mwana oyo tata oyo asuke bela juye po bakokai na suke bele na ngonga kolanda mwana wana te omoni mwana Kobanda bo moina yo na lokuta wale ki mwa moke lokoso oligo bando somba ndako mituka mbango kosuka mabe wana te yale ki baya bo tenana likunya na ye tika ye aba na ye binde abandi bo moine mabe pe za malamu po bato basi ba ye biye si mamibu ekoya moto ya kopesa ye elikia o akotele motema esute baby ta mwana lokoso mwana kanyaka akoluka mbango mbango azwa mwa misolo tika ni yako suka ye moko kala mingi tena ebisu yo tika ni ye akosuka ye moko pe sika kende ke loka malonga adjute akosuka ye moko baba leki wana soko na ko ba mingi ko maluka lokunya tuna ka baleki ba yanola ka baleki ba ye biye na lokoso na ye moni ba kuta ina tata na yesu ke ko kana ba Samson mibale tika bango ba sama kamona bango Liloba suka na bande konyoso ba zali ko landa yo na EDTV bawo ya diaspora na bo ba landa na Kinshasa na zali ko informer bande ko EDTV za capter sou na Kinshasa na television kimbangi c'est liloba ni opesa ba te na ko ebisa ka bande ko to telema na bino bayi diaspora na biso nzungu wana to tokisa yango moto azonga simate mbala oyo elekate
ndenge to uti kuna to solo to bimiche loko abengi manifeste ya citoyen congolais manifeste ya babengi ngo esidi Kabila esidi longoni ngape na tondio télévision la chaîne de la diaspora congolaise.